awa j'espère que tozala d'accord na koloba ete Fachi Beton alingaka armée na biso mingi. La preuve, Fachi Beton a tongela basoda na biso hôpital ya kitoko o ngana binoto yebi. Fachi Beton sala ke bana basoda na biso batanga na ba condition ya malonga na ekola kitoko atongela bango. Fachi Beton sali ke basoda na biso lelo baza na cimetière na bango. Donc ba okundama kitoko. Eza osamba te. Fachi Beton na nzela ya service national asala ke basoda na biso bakoma kolia lelo malonga. Asuki wana te boyebi asala pe ke non ba tenue koma kotongama awa bala takito eza osamba te boyebi. Elongo na gouvernement na biso tellement bacha armée na centre ya Masolo zana esengo ya koyebisa bino ki na cadre kaka ya ko renforcer ya ko réhabiliter armée na biso. Oh boyebi ke après plus de 20 ans ya tika gama bande ko siama wana yebe ke armée na biso koma na société gardiennage. Mais Fachi Beton na bolingo o azaka na ngo pona armée na biso ya a débloqué 30% ya budget na biso pona défense. Na cadre kaka boyebi ya ko professionnaliser armée na biso coup de pouce au président na biso a pesi na armée et ko garantir souveraineté ya mboka na biso et ko en même temps et ko instaurer paix durable parce que baby keso ekimi eza na mboka développement ya mboka paix et ko salima. En tout cas merci beaucoup na Fachi Beton, merci beaucoup na garant de la nation, merci beaucoup na chef na patron ya armée na biso Fachi Beton. En tout cas peuple congolais mobimba dans l'ensemble, en tout cas to pesio merci pour na bolingo oyo zanango pour na FARDC na biso.